Shalom, shalom, na pokwa leo to continue na partage na biso sur Luc chapitre 3 verset to tangi ti tozo kiteza partage ou méditer parole de Dieu na Luc chapitre 3 bani na 1 ti to ye na partage ya to moni de balakisi biso que to tangi côté misusu balobi que ye moko Jean Baptiste aye côté ya batou ye moko ate repentance côté mosu alobi race de vipères qui vous a appris de fuir la colère à venir elingi kolakisa nini totalisaki na partage elekaki mabota eza mibale toza na libota ya nyoka na libota ya moto yango sikoyo oyo nzambe alobaki na jardin d'Eden alobi na serpent lokola yo okweyisi mwasi libota na mwasi ekoekraze yo mwana oyo akobotama nzela na mwasi akoekraze yo donc soki tomoni seke ezali semence ata soki totali babi ntango nzambe abwakaki satan na se akitaki na baange na ye libota na nyoka babi baange babotaki na bana ya bato géant donc libota na nyoka eza kocontinue ti siko tozomona na baeglise ozomona bato mosusu baza koprophétise kaka malheur ozomona na église bato mosusu omona achangeaka te ayaka kaka mikolo nyonso koluka délivrance délivrance ayaka toujours koembrouye tozomona même bafaux prophète babimi tozomona bafaux pasteur babimi mpo bavrai pasteur bazali baza kosalela nzambe libota na nyoka mpe ye ayimitaka kaka ata na jardin d'Eden ye kaka moto akosaki eva soki nzambe alobi bosala boye te ye alobi bosala boye soki nzambe alobi nzambe apekisa biso tolia nzete oyo ye alobi te ifo bolia nzete oyo bokokóma mayele bokoyeba mabe na malamu wana ye afungwelaki bango kaka kote ya mabe oyo satana afungwelaki Adam na Eve ezali kaka désobéissance mpo ayebaki ke bokodésobéir déjà donc bokozala mosika na nzambe nzomona na église mosusu yo ye banda yo ya ochangeaka te mpo na nini okuta na église lokola kaka makambo okutaki na mokili okuta makambo ebele koswana tala nanu source semence ya place wana mpo balobi ke awa so tokeki na Luc 3 tozokita na chapitre 8 ozomona ke alobi na bango na 7 alobi na bango race des vipères na 8 alobi na bango produisait donc des fruits dignes de la repentance ayebaki ke libota na nyoka ekoki kobota fruit ya repentance te ayebi ke libota na nyoka repentance eza kobongwana ayebi ke libota na nyoka ekoki kobongwana jamais mpo bango baza préparé kaka mpo bakende lifelo ezali kaka libota na motu nde ekoki kobongwana yango wana oza komona be bato mosusu bakomi okoya na ye na église aya bandi kosambela na église mais côté mosusu azokendeka epa banganga okomona baprophétesse mosusu baza kaka kokosa contre la parole de Dieu lobi il y a aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus mais bango baza kofaire croire bana nzambe ke bana nzambe baza condamné oyo bakoko na yo bakondanaki yo bazopesa importance na bakisi balobi lokola bakondanaki bino boza na singa boza na balien bana nzambe bakoma deja komitungisama et pourtant Bible eza koloba tika ete mitema na bino etungisama te bondimela nzambe bondimela penga Yesu Masia na ndako na tata bifandelo ezali mingi mais bango bazoya ko contredire liloba na nzambe bazokosa bino ke oyo kangama ifo ya nano epananga osukwelanga basani osala jeûne à 7 jours à sec sans olia ndeko na ngai makambo wana eza lokuta Bible eza koloba ba démon mosusu ebimaka par le jeûne et prière mais tango Yesu abandaki koloba ngo abandaki koloba na badisciple mpo badisciple nde babongi bagene mpo babimisa bademon yo moko na gene okoko bimisa bademon te kasi basali na nzambe oyo bakendaki délivrance alobi na badisciple ke bino nde bademon mosusu ebimaka par de gene de prière tozomona ete bapaster na biso bazosala nini bango moko bagenaka te mais aza kotinda yo gene oboma nzoto soki otali mpe ntango bino boza kogene ye aza kolia na ye mpo ye asa ayebi na ye ke yesu agena kogene eza mabe te mais oyo baza kotinda bino eza basacrifice mosusu ifo kotala bokoyeba bango na misala na bango bible eza koloba bazokondane bino kaka pamba balobi moto aye na yesu akomi mise à part moto aye na yesu abombani na makila na yesu mais bango baza kotalisa bino ke boza na bakondamnation bible eza koba ya aucune condamnation yo moko ma sœur mon frère yango balobi moto aza koméditer parole de Dieu aza lokola nzete oyo ebombami pembeni na mai nzete wana ebotaka racine toujours nzete wana toujours ebotaka racine na saison nango yango wana ndeko na nga mon frère ma sœur il faut ntango nyonso kokeba na parole de Dieu yo oyokaka liloba ya nani
yo oyokaka parole ya nani ezali penza eloko moko ya motuya bino bozokende koyoka oyo nabengaka mama prophétesse moko na telefone ayebisaka nga makambo ayebisaka nga ke papa na nga aza ndoki mama na nga aza ndoki c'est faux aza kokosa parce que bible elobi boye enfant honore ton père et ta mère ezali commandement balobi ezali commandement avec la promesse. Ezali penda commandement ya kitoko soki oza kohonore papa na mama na yo okowumela na mokili papa na mama na yo bazalaki bandoki te mpo ndoki balobi aliaka ipare cher ndoki aliaka moto me yo sikoyo yo moto ozala na kati na libuma mama na yo akolia yo ti mpo ozali bilei na ye eza kokuwa taba moni pondu akosala nini akolia yango bandeko na nga bofungola miso na bamessage oyo soit dizanga na yebi na nga makambo wana te ya bakindoki me soki ezali pena ya solo makambo yango ya kindoki mpo na nini balobi ata maladi ya motu mpasi ezozwa kisi pourkui te bango bato bamonaki makambo wana molimo bakokoka kodelivre te bagene mpe baprie mpo balongola makambo yango oleke baloba na bino servitude ezali kaka soki ozwi baparent na opesi bango mbongo mais soki yo ozwi mbongo omemeli bango dime omemeli bango offrande ezali servitude te bandeko na ngai bible eza koloba mon peuple périt par manque de connaissance ndeko na ngai fungola miso fungola matoi tanga bible zala lokola bandimi ya bere tanga bible na yo koyeba mabomba minini ezali na kati na bible oyo ndeko na ngai senga molimo mosantu nzambe alobi molimo mosantu ezaka na bapasteur te alobi molimo mosantu ezaka na baevangeliste te na bachantre te alobi mokolo na suka na kosopa milimo na ngai na banzoto nyonso alobi te païen to chrétien akosopa molimo na ye yesu masiya alobi invoque moi je te répondrai je te montrerai des choses cachées yo lotaka bandoto ya mabe bandoto ya mabe wana ezali di ya bapense na yo po ete bapense na yo eza toujours bapense ya mabe et pourtant yesu masiya alobi il faut to renverser bapense na biso na baforteresse alobi bapense nyonso ezali captif tozongisa yango na obéissance ya jésus yo moto bopansaka mabe opansaka négativité ndenge nini na butu okolota makambo ya kitoko bandeko na ngai yango omoni banganga kisi baza kosakana na bino yango omoni bafaux paster baza kosakana na biso yango omoni makambo mabe tozomona libota na nyoka okoyeba bango frère moko to sœur moko asambelaka to paster moko me azaka na kati na songi na kati na division na kati na kopanza bana na nzambe na kati okomona na église na ye bancien bazalaka te azo bapeti ya confiance bakena kobengela ye basi okomona église na ye bato balataka bamini jipe okomona église na ye basi ya ndumba baprostitue baye na bango kosambela mpo babongwama mpo nzambe mpe aliaki na baprostitue me baprostitue wana batikalaki su baprostitue te babongwanaki basalelaki nzambe me ye bamiyibi bafrape baprostitue bayaka na église wana babongwanaka te ye baboma ndeko na nga sorte du milieu de ezali ye moko ayebi bazali pena badisciple na ye ya solo bino bokendaka kuna ka mascarade badisciple na ye nde yango wana okotala mpe paster wana bana kopesaka baprofesi na bato wana ayebi na ye ke babongwana te akoteya ne makambo ya bamini jipe te akoteya makambo ya kindumba te mpo bango bakoya na dimi te bandeko na nga shalom tozokontinue lisusu makambo oyo ezali profond tobima na makambo oyo nzambe akopambola yo na ngai